Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kopesa bino bansango mikolo nyoso nde mosala magazine proche de quinoa Kin Live boye malamba papa mama bana ya Kinshasa. Monseigneur Gérard Moulumba nde aibine na kozwa ebonga ya maison civile ya chef de l'État. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi nde aibine na kotia leki ya Etienne Tshisekedi ya Moulumba na ebonga wapi akitani na Théodore Mugalu. Moïse Katumbi na ekoti na ye ya mokambi ya lamuka azwi ekateli ya kosangisa to kokutanisa Martin Fayulu pe Félix Tshisekedi ezali liboso ya bapanzi sango na Lubumbashi nde atalisi mardi 22 mai 2019. To ya kondo Etienne Tshisekedi wa Moulumba ekokoma ekolo Congo démocratique le 30 mai ezali koya pour na bokundami na mozole na ye ezwami na ntele le 1er juin 2019. Janine Kalala a ebina kopesa bomoi na mapasa misatu na mbala moko kuna na centre médical ya Yolo. Honorable député national élu ya Funa Henriette Wamunde azwi en charge ba frais ya maternité nyonso. Si on peut contrôler la ville de Kinshasa, école au Congo démocratique, Afrique, après mon territoire, Kalibosso, la Bino, pour la côté, il s'amasse, tout en Kinango, ignorance à la terre, mon pour la moko, aéba, beaucoup, et ma solo, d'être le vie, Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino ba papa mama bana kinya propre mbote pe matondo a kolanda magazine Kin Live edition lelo eko fungwama na bansango ya nomination mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Diabine na konome monseigneur Gérard Moulumba leki ya kondo Etienne Tshisekedi de Moulumba na maison civile ya chef de l'État ye akitani na Théodore Mugalu pe mokonzi ya mboka ayebine na konome ba conseiller militaire na ye. Monseigneur Gérard Moulumba Kalemba, évêque émérite ya diocèse ya Mweka na province ya Kasai, ayebi na kozala nommé lokola mokonzi ya maison civile ya mokonzi ya mboka. Na nzela ya ordonnance oyo etangamaki mokolo ya mardi na etando ya RTNC, nde nomination ya Monseigneur Gérard ezalaki annoncé. Esengeli boye ba ete na 28 ans épiscopat, nde Monseigneur Gérard Moulumba a démissionnaki na siège na ye ya Mweka na âge ya 80 ans. Kasi Pape François andimaki démission yango sima ya bambula mine le 18 février 2017. Ezalaki 17 jours sima ya liwa ya ndeko ya évêque opposant historique Etienne Tshisekedi wa Moulumba. Bo sima ete Monseigneur Moulumba azalaki remplacé na Monseigneur Oscar Kolo Kanoa ya congrégation du Cœur Immaculé des Maries pe missionnaire. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Atomwa maki na grade ya général major na juillet 2018 et pas Joseph Kabila. Yav Kabe ya Jean-Claude Azali nommé mokondi ya maison militaire ya mokondi ya mboka. Akolanda mana ba généraux locaux la Augustin Mubia Imamba pour na ba opération na ba renseignement. Pe Marcel Lukwiki la mitikwiza pour na administration pe na logistique. Na poste ya conseiller militaire ya mokondi ya mboka, Tshisekedi a nommé général ya brigade François Kabamba Wakasanda. Azalaki mokonzi ya chef état-major particulier adjoint ya chef de l'État chargé administration pe ya logistique. Esengeli boye ba ete Celestin Mbala oyo azali chef d'état-major général de l'armée asili pe na komata grade ya général d'armée. Bosimba ete ordonnance yango ezalaki signé outa le 21 mai eleki kasi etangami sima ya mikolo libwa to le 21 mai oyo eleki. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Toti kalakaka na bansango ya présidence de la République, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ayebaki na koyamba directeur général ya groupe Huawei,
wapi babeta ki masolo ya koye ko lisabilenge ko lo Congo démocratique nouvelle technologie. Natango makanisi ya batonyo so ezalaki ko landa nomination ya nouveau premier ministre pe buzongi na mboka ya Moïse Katumbi, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ye makanisi na ye ezalaki mingi pona bilenge ya Congo. Ezali na lolenge wana ndea ya Mbaki, directeur général ya groupe Huawei Technologie, mokolo ya lendi le 20 mai moleki na cité ya Union africaine. DG ya groupe Huawei Makwani Adams ayaki liboso penza ko féliciter Félix Tshisekedi pona élection na ye na motu ya RDC pe lisusu ko présenter ye projet oyo ayaki nango pona koye kolisa bilenge ya Congo mosala ya nouvelle technologie. Eyebani na Congo grâce ya ba service pe ba produit nango na domaine ya boutique ba téléphone, groupe Huawei Technologie endimi ko soutenir ba effort ya mokonzi ya mboka na botomboli bilenge ya mboka na biso kolakisaka bango bosaleli ya ba outil ya nouvelle technologie. Koleka masolo ya business ya koteka ba telephone, groupe Huawei endimi ko koma partenaire ya RDC na investissement pona bolamu ya ba population ya Congo. Tolobi tibo koyoka. King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à King. Liboso ba panzi sango mercredi 22 mai Moïse Katumbi Chapwe Mokambi ya Lingomba politique Lamuka alaki kokutanisa toko sangisa bomoko penza Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokonzi ya mboka pe Martin Fayulu Madidi pamba te pona ye bazali bandeko. Mikolomisa tosima bozongi na ye na mabele ya Lubumbashi na ekolo RDC, coordonnateur ya Lamuka Moïse Katumbi amipesi mercredi 22 mai 2019 liboso ba panzi sango uta ndako na ye na Lubumbashi pona kosembola na molayi makanisi azali nango pona etamboli ya mboka Congo démocratique. Moïse Katumbi atalisi ete mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi pe Martin Fayulu bazali bandeko. Na ekoti na ye ya mokambi ya Lingomba politique Lamuka alobi na mpoisa ete solution ekomonana mpona bokutani ya bakonzi ya politike babale oyo. Ata Martin Fayulu to Félix Tshisekedi banso bayebi solo ete bazali bandeko kasi binemi te. Na opposition républicaine tokozwa solution mpona kotya bandeko babale oyo liboke moko elobi Moïse Katumbi Chapwe oyo abetisete kolobaka ete mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala mosala makasi wana ye kotala boponami ya premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba. Na oitali plateforme politique ensemble Moïse Katumbi atalisi ete bakobongolango parti politique mikolo ezali koya. Tolobi tibo koyoka. King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à King. Sima boponami ya premier ministre Mukumba Makasi Sylvestre Ilunga azali nango ya koforme gouvernement na mikolo ezali koya kasi Mukumba yango ezali komona na pasi kotala configuration FCCP cash oyo ekotambusa mbula matadi ya coalition. Bobele na tango banome ye premier ministre professeur Sylvestre Ilunga Ilunkamba azwi mitindo ya liboso kosala consultation ya ba force politique oyo ezali ko composer coalition FCC cash po ete ekoka ko former na mikolo mizali ko ya gouvernement oyo bato nyonso bazali kozela. Mosala wana ezali facilite kasi pamba te ba kongole balingi ba mona oyo esalami likolo ya mbula matali na koboya ete na gouvernement ezali kosalema ba mona lisusu ba ministre oyo bazaki koyiba mbongo na regime eleki. Soki ya solo boluki premier ministre ezwaki mokonzi ya mboka ngonga ebele ekosengela pe na premier ministre kaka ako kape kozwa ngonga pona koluka ba ministre oyo bazali nano maboko peto. Na koyoka Sylvestre Ilunga premier ministre ya sika ba discussion ezali kaka kokoba entre bato ya FCC na ya cash pona kokompoze prochain gouvernement oyo bato nyonso bazali kozela. Alakite na mikolo mizali koya gouvernement ya sika ekobima pona ko répondre na ba besoin nyonso ya ba population congolaise. Tolobi tibo koyoka. King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à King. Maman sociale honorable députée nationale élue à Funa Henriette Wamwataminya aibina kozwa en charge maternité ya Janine Kalala aibina kopesa bomo ina mapasa misatu ya basi na mbala moko. Wapi payi mwasi ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azwi ndoyi.
Idéologie à le peuple d'abord, au Mokonzi Yamboka Félix Tshisekedi azali kotambusa la ikolo RDC utabu ponamina ye na mutu Yamboka, nde honorable député national Henri Touam azali kolanda pambate, yango nde testament kondo président Etienne Tshisekedi wa Mulumba atikela bakitani na ye, maman sociale. Henriette Wamu Atamini Akitaki mercredi 22 mai 2019 na centre hospitalier Yolo Medical ezomi na commune ya Kalamu wapi mama Janine Kalala apesa kibo moito abotaki mapasa misatu na mbala moko na ntina ya kopesa ye maboko. Sur place, mama abanebele Henriette Wamu azwi en charge misolo nyonso oyo esengelaki po mama mapasa abima elongo na mapasa na ye misatu. Pona Henriette Wamu akotika soki mokete identité to ekotina ye ya moto o azalaka kaka na base na ye. Biso o balobaka nini le peuple d'abord. Slogan ezaka pona kolobelaka boete. Slogan pe ezali pe il faut kosale lango bongo te. Tango balobi le peuple d'abord, peuple ka moko wana ka nde mutu etiaka biso lokasa. Nde namonaki ke lelo il faut na quand même kosunga mama Janine. Aza na hôpital aza bloqué sima na bébé boya. Maman Janine a bloqué l'hôpital, na ba bébé misatu abima na hôpital lelo. Ya bo moni présence nga lelo awa. Eza po na wa ko sunga maman Janine, maman sociale. Abima na hôpital. Maman sociale. Ake na ba bébé na misatu, na sepe la pesi nga ndoyi na bébé moko. Bon, yokani. Présence nga a lelo zaki po na juste bloko sa sa maman Janine. Eza pe po na relaxa ke biso. Na IDPS, na président Fachi, muta sali makambo 100 jours awa. Bon moni ndenge e mona na miso abatu. Moni mama. Donc ka yango biso ba na eto zo sala pe misala pe na banzinga nzinga mboka na biso nga na za ilu ya Kinshasa na Funa. Yolo peza kaka na kati ya Funa. Nde na e a de loko sunga na yolo médical. Mama Janine, j'espère que eza esengo po na famille. Mais ezo la kisabo lingoyo nga mama na bino député ya solo ndanza nango po na batu po eza likam na bandi yango lelo te na sala yango toujours na sala yango mpe na bacommune de Belé na kena na Bumbu na Selemba ou bisika Belé po na kosala yango donc nakoki koarrete yango te yango bomoni présence nanga lelo na souhaite o bonne chance na makamu obatela bana mpe kitoko po bana misatu baza basi ya basi ifo bazalaka lokola mibali ifo batanga na émotion. Nde maman Janine Kalala apesi matondi na moponami ya Funa Henriette Wamu. Po comprendre ka pe ma ya mpuse talara kobimisa bana misatu eza facilité donc esanga émotion eloka na kokiosenga maman merci. Merci. Esengeli boba ete lipasa moko azwi kombo ya mwasi ya yambo ekolo maman Denise Nyakeru mususu Henriette Wamu. Tolobi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Vice-gouverneur ya ville, province ya Kinshasa, Néron Mbungu Mbungu dit Néron Mbungu Fuma Banga Moyo Ebaki Kokita, na commune ya Matete, pona kotala lolenge kani misala ya assainissement ya commune wana ezali kosalema, wa pepa ya sengaki ete esalema na kimia kozanga mobulu. Vice-gouverneur ya ville ya Kinshasa, akitaki mardi ya lelo na commune ya Matete, pona kolandela évolution ya opération Kinbopeto, na bokomi na ye, liboso ya maison communale ya Matete wa pepa yi population etondaki po na kozela ye a bénéficiaki na accueil chaleureux pe esengo ezalaki makasi po na koyamba ye na sima ya ba honneur ya la police vice-gouverneur Néron Mbungu akotaki réunion na bourgmestre ya Matete procureur ya parquet général ya Matete commandant ya district ya Mwamba pe ba chef ya ba différents services communaux na suka ya réunion Néron Mbungu akotaki na kati ya wenze ya Matete pona kolandela ndenge biloko ete kamara awa pe amona kike ba mesa ebele ezalaki vide alors que ba teki ebele bazo continue kote ka biloko na mabele pe na libanda ya wenze. Néron Mbungu azwaki maloba liboso ya population pona kopesa message ya gouverneur Gentil Ngobila. Soki na yeli ya bino awa eza par rapport ya opération Kin Bopeto.
tozotambula nanu na ba komini oyo eza na ba grand marché lokola komini ya Matete eza na wenza munene yango mokonzi ya ville atindi ngai na ya kosolola malobe eza boye ngai na bino lipoto oyo balikamboli biso toremplace batu na ngambu na ye bourgmestre Bailon alobaki boye de la ville de Gentilly Ngovina on dit que prometteur kabiso été bakosa la tour ya Kinshasa kotala évolution ya Kimbo pe ko ndenge tozali kosala yango wana lelo et tombe ke ebandi pe na commune ya Matete et sengeli boye ba été après Matete ba descente exécutif provincial et ko continuer na ba commune mususu pamba te ba konzi ya sika ya hôtel de ville ba lingi ete Kinshasa ezala bopeto tolobi siboko yoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Zoto ya Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba, mokonzi ya UDPS ya Kala, et kozonga mabele kolo Congo démocratique na zela aéroport international ya Njili le 30 mai mozali koya pona bokundami le 1er juin na mozole na yekuna na commune ya Ntele ntango oyo epesami na famille biologique pe politique ya feu Etienne Tshisekedi ya Mulumba pe ya mami na esengo na population au batalisi ete Etienne Tshisekedi azali mobundeli monene ya peuple et bongi ba pesa ye lokumu po elongo bani na ye arrivé à ya corps ya papa na biso eza vraiment tondimi yango to sepe na ndenge eza koya na kati na kisasa na mboka na ye na mabele ya bakoko na ye to mema yango na basanse ya fetite to mema yango na sanse ya reflexion komona ke mboka na biso papa wana abundaki po de mboka etelema président de Bébéka gaspillé, à Salaba gaspillé, acheté. Tout ça, n'a pas belé, oh, mboke si zindi. Alors, à Salaba, tout ça, n'a pas de mouton, ça couffe, ça couffe. Etienne Tshisekedi a mérité bonheur. Il est parmi ceux-là qui ont accueilli l'indépendance de ce pays. Parmi les universitaires congolais, oyo ba to ba commune le koloba nazali na institut supérieur nazali na université Etienne Tshisekedi azali na première promotion oyo inikine ezalaka kaka na 30 étudiants. Etienne Tshisekedi a contribué ebele na mboko oyo na ba ministère ebele. Si aujourd'hui nous sommes aujourd'hui un pays démocratique, c'est Etienne Tshisekedi qui était le premier à dire à Mobutu non. Ici, dans notre pays, Moto Alobaka na Mobutu non te. Na Kolongola ka Etienne Tshisekedi. On gana za koloba soki otale longina ngo monake. Moi, je suis né en 1948. Tant que Etienne Tshisekedi a zosala dans ma ministère, tout ça, bisopeto za koyoka kombowana. Tokoli, tokomi bakoko. Kombo wana ezali ko travail. Si lelo Etienne Tshisekedi a kufi, il mérite des honneurs et des honneurs. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kolandisama pré-sélection ya ba léopard o ba okende mumekano ya Can Egypte 2019 balinga masano ya ngumba mokonzi Kinshasa pe kolo Congo démocratique ba ibi kopesa makansi na bango kotan kolandisama ba kombo Florent Ibenge sélectionneur national a ibi na kocha na molongo ya ba léopard oyo ba kobundela bendele kolo Congo démocratique rapport à Can oyo tokena na Egypte. Ba 30 joueurs à sélectionner bien mais balogo baleke bele azuba musuba ba joueurs musuba azuba ngona na kombo ba joueurs wa na compétition tu vois le petit là moleka oya mazimi a mérité ta la parcours na ye dena na na mboka se on zota 3 joueurs lisa e benga bimisaki toyoka ki meto moni na note to salina no comparaison te puisque ba ibi sibiso kana nini e benga bimisi lisa. C'est que on a remarqué que vraiment les joueurs na biso ba sélectionné ba important onyo so ya mboka RDC
bazo sepelisa bana mboka te. Pourquoi en hier na ba pays étranger sika bazo beta bal très bien, mais pourquoi de l'époque que baya ko beta na RDC bana nyoso ya mboka ba sepela. Donc heureusement que ben a sali constat a bengi bango nyoso a consolé bango nyoso. J'aimerais que cette CAN parmi les trois premiers RDC azala. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Super optique et bengi bana ya Kinshasa, pays à Congo Brazzaville, na dépistage ya misu ou azali ko sala ya opele, na centre na ye ezwami na balabala colonel Lebea, mosikate na armée di Sali, wapi baye banso banyo kwa maka na bokono ya misu ba bengami ya ko sala ba test ya opele. Na marche de centaines de fondations OILA et lansaki campagne à dépistage à Missou, na centre ophtalmologique pélinétrie super optique ya Gombe. Pour la Kosunga bana ya Kinshasa, pe ya RDC ezala ya Congo Brazzaville, super optique et yena ba matériel ya technologie ya Sika, pour la Kobi qui sa pambate, Missou, ezali bomoi et lobi fils OILA. La ligne mingi pour aller vous déclarer, tout fondé l'eau dans centre-ville, ya mou l'élo. Na démonstration demande à Bino, tu fais ici maison Sikoy, en ville, en centre-ville, tu s'assures que le colonel Idea, numéro 200-2424, sur le quartier général armé de Sali, pour nous, on a super optique. Voilà. Et à nous, tu saignes la Bino, nous pour vous avoir prendre un misou, pour profiter de la faveur pour nous. Des pistages pour qu'il ait été organisé, dans 8500 francs congolais seulement. Pour consulter, pour saluer, pour examiner, et puis aussi pour résultat, malheureusement. Super optique, et Zali Peko Sala contrôle, il y a des lunettes, il y a des filets, puis il y a des lunetteries, ou il y a des lunettes, il y a des lunettes. Il y a déjà des lunettes, mais il y a pour s'adapter, il y a des lunettes, il y a des lunettes, pour manger, il y a des lunettes, il y a des ordonnances, tout ça, la vérification, au filet, donc il y a des lunettes, tout ça, le matériel pour permettre de faire la valeur de la ferme et puis tout ça, ce qui va correspondre à l'ordonnance. Chaque samedi, le service les a offert, il y a un petit peu de ça offert. Les amis, bonus pour une maison super optique à offrir Bino pour la campagne pour eux. Super optique. Ils ont mis le numéro 2424 na balabala colonel Ebea, Mosikate na bureau ya armée de Sali à Gombe. Promotion spéciale, ce qui au sombi lunettes progressives to double foyer, deuxième paire de lunettes et copé sa milayo ya ofélé. Et Sengeli Boba était marche ou lansaki ba activité to misala ya dépistage na super optique et bandaki na Gombe, koleka wileri kino kapela tolobi. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Communiqué écologique na magazine Kin Live ya lelo, libota 7 bapanzi sango ya sikape ya kala ya potentiel radio PTL 7 bazali na mawa. Ya koyebisa na baninga pe bayeba na bango liwa ya présentatrice ya journal télévisé ya Télé 7 Nadine Laing Bosso oyebaki kozongisa molimo wuta mokola lomingu 19 mai 2019 programme ya matanga epesami boye mokola samedi 25 mai 2019 nzoto moweye kobima ndako kwa malili ya hôpital ya cinquantenaire pe ekozala na espace KG Ezwami, na 16e rue Lumete, quartier industriel, Moussikate, na super marché 9 place, Mokola Lomingu, to dimanche 26 mai 2019, Bokundami Eko Salema, na cimetière Nécropole entre ciel et terre, na commune Antele, lié bisi lié, et pesami na motonyonso, oebaki Nadine Laing Mopanzisango. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.